Yo coupe la kinga Yo sopa kimakila Eko tanzube na moto Yesu wana mpono kasi tosangani mpona lokumu na yo yango tobengi yo na ntango mokolo ozalisa biso ya kokoka mposo lelo olobi esika mibale misato basangani na nkombo na ozali kati na bango na esika oyo nzambe biso toye koluka elongi na yo tokomi na ngonga ya motuya oyo toyoka liloba na yo nkolo oyo ebongolaka biso etalisaka biso boni tokotambola na se na ntango pamba te yo olobi tozali na mokili oyo kasi tozali ya mokili oyo te liloba na yo nde ezali kodifférencie biso na reste ya bato nyonso bazali kati na mokili yango tobengi molimo mosantu na yo elata biso ezipa biso efongola biso mayele ya molimo matoi ya molimo mpona koyoka mpe koyamba sango malamu yo obongiseli biso motei mpe totiki na maboko nazali simple instrument nzambe papa yo nde elata ekokisa epote nyonso ekoleka kati na esika ezala mpona lokumu na yo oyo tosengi na tozali kosenga nzambe tobondeli okokisela biso nyonso na nkombo ya tata nzambe ya nkolo yesu masiya mpe ya molimo mosantu amen. Amen. Bana na nzambe alleluya. Amen. Thème ya matière ya biso moko na lelo ezali bongo l'action de grâce est nécessaire pour une prière efficace. Thème l'action de grâce est nécessaire pour une prière efficace. Tokotanga bongo na mokanda ya Colossiens chapitre 3 verset 17. Na kotanga bongo na kombo ya tata nzambe nkolo yesu masiya molimo mosantu. Colossiens chapitre 3 verset 17 elobi na biso boye. Et quoi que vous fassiez en parole ou en œuvre, faites tout au nom du Seigneur Jésus, en rendant par lui des actions de grâce à Dieu le Père. La Bandeli. Et quoi que vous fassiez en parole ou en œuvre, faites tout au nom du Seigneur Jésus, en rendant par lui des actions de grâce à Dieu le Père. Bana nzambe, alléluia. Amen. Bon, limbisanga bandeko mongongo eza malamu te lelo naza enrhumé. L'action de grâce est un acte de reconnaissance envers Dieu, venant du cœur et exprimé en parole ou en action. Mes frères et sœurs, nkolo alingi biso mingi, azali kosala biso ba faveur, pe azali ko continuer kosala yango ti lelo oyo. Na retour na yango, nkolo azali kozela na biso pe to manifester ba remerciement na biso envers ye. Parce que la Bible nous enseigne, notre reconnaissance porte de fruits glorieux. Jésus lui-même rendait grâce le soir du Pâques. Jésus a accompagné 2 de ses disciples qui se rendaient à Emmaüs. Ceux-ci ne l'ont pas du tout reconnu. Ils l'ont invité pour un repas et Jésus a accepté. Lorsqu'ils se sont retrouvés devant la table garnie, voici ce que Jésus fut. Nkolo Yesu azwaki mapa, arandaki grâce, ayebaki kopesa bango bandeko nyonso oyo bazalaki wana. Sima na yango miso na bango efungwamaki. Ezali bongo na mokanda ya Luc chapitre 24 verset 30. C'est par l'action de grâce que la puissance de Dieu s'est manifestée, que leurs yeux se sont ouverts, mais Jésus a disparu. Mes bien-aimés, les dernières paroles que ses disciples ont entendues de la bouche de Jésus furent des actions de grâce. Jésus se rend devant la tombe de Lazare, mort depuis 4 jours. Liboso ya bandeko na ye ya basi mibale, Marthe na Marie.
bazalaki na makasi ya ndeko na bango ndenge akufaki. Bongo ntango nkolo Yesu Masiya akomaki wana, eloko ya liboso arendaki grâce, atiaki maboko likolo pe a rendre grâce epai ya tata na ye en disant: Père, je te rends grâce de ce que tu m'as exaucé. Mes bien-aimés, l'action de grâce a précédé le plus grand miracle de Jésus. Alléluia! Amen. Bandeko biso nyonso toyebi lisolo ya Lazare ndenge nkolo Yesu Masiya asepwisaki ye. Lisekwa ezali eloko ya munene oyo biso nyonso bato na mokili toesperaka. Liwa ezali nzela oyo ezali komema biso epai na nkolo, kasi devant liwa biso nyonso tobangaka. Po solo tolingaka kotika baproche na biso te, tolingaka kotika bana na biso te, tolingaka kotika misala na biso te. On s'accroche à la vie. Po vie eza précieux. Bongo ntango liwa eyaka, séparation ezalaka douloureuse. Ezalaka pasi makasi bandeko. Tala Marthe na Marie. Ba oyo ntango nkolo Yesu Masiya ayaki kovisite bango, parmi bango mbale toyebi eza na moko atikalaki na makolo nkolo Yesu Masiya azolanda baenseignement. Mosusu abandaki kolamba, aza kotungisama. Esengeli ndeko na nga mwasi aye kosunga nga na kolamba po toservir mokonzi aye kotala biso. Nkolo Yesu Masiya ayebaki makanisi na ye, atalisaki alobi ya motuya ezali oyo ndeko na yo aponi enseignement onga nazo teya. Po solo enseignement ezalaki bilei ya molimo oyo ndeko mosusu abandaki kosala na cuisine, ezalaki bilei mpona kolesa nzoto. Nkolo Yesu Masiya ayebaki libota wana. Lazare azalaki moninga ya nkolo Yesu Masiya, ezalaki Lazare te bandeko na ye ya basi bainforme nkolo Yesu Masiya ete ndeko na bango mobali akufi. Nkolo Yesu Masiya apesaki ye mawa ntango ayokaki sango wana. Na kati ya Bible balobi na biso Jésus pleura. Po na nzoto oyo mosuni azalaki mpe na basentiment, sentiment ya tristesse elataki ye kotala Marthe na Marie ndenge babandaki kolela ndeko na bango. Kasi azalaki na elikya ete oyo ye akosenga epai ya papa na ye, papa na ye akokokisela ye yango. Ayaki tina tombe ya Lazare oyo akufaki durant 4 jours passés. Eza te ke corps ezalaki nanu libanda bazolela, bandeko corps ezalaki déjà na kati ya tombe pendant 4 jours. Nkolo Yesu Masiya ntango akomaki solo tososoli ete azali Nzambe, kasi arandaki grâce epai ya tata na ye oyo atindaki ye na mokili. Grâce po ete Nzambe a exaucé mabondeli na ye. Action de grâce et accompagnaki miracle ya munene oyo ezali ete Lazare azongaki na bomoi. Bana na Nzambe, alléluia. Amen. Biso pe lelo bandeko kolo aza kotalisa biso utilité et action de grâce. Thème yango moko elobi l'action de grâce est nécessaire pour une prière efficace. Prière ezali efficace certes, po ezali lisolo na biso na tata. Tozali kotelisa ye baposa na biso, tozali ko rendre ye gloire, tozali kopesa na ye ba éloge, ndenge nini azali mozalisa likolo na se, ndenge nini azali nyonso oyo biso toza na yango. Kasi action de grâce, ça aussi est très important et rendaka prière wana efficace. Yango nkolo atalisi na biso comment est-ce que l'action de grâce que Jésus a formulée auprès de son Père ezongisaki Lazare na bomoi. Po tata a exaucé prière ya mwana na ye. Bana na Nzambe, alléluia. Prière wana ba détail yango malamu mingi. Et Jésus renda grâce. Il a rendu grâce auprès de son Père. Et oyo ya sengaki ete Lazare azonga na bomoi ekokisamaki. Mes bien-aimés, l'action de grâce a précédé le plus grand miracle de Jésus.
Jésus voulait donner une leçon de foi. Il a voulu exalter la puissance de Dieu pour son grand amour et c'est après son action de grâce ezali na tango moko esengeli na biso tobondelaka. Mais Nkolo Yesu apprécie l'action de grâce qui exprime notre foi que nous croyons que Dieu va agir à notre faveur. Nyonso wana na nzela ya action de grâce oyo tozali kopesa ezali kouta na mitema na biso. L'action de grâce n'est pas forcée, c'est ta reconnaissance. Yo moko zo reconnaître likambo soke komelinga ezali intervention ya Nzambe pona ko exprimer reconnaissance na yo epai na Nzambe opesa action de grâce. Mes bien-aimés, les premiers chrétiens passaient beaucoup de temps à remercier Dieu. Lorsque Jésus quitta ses disciples le jour de l'ascension, il leur demanda d'attendre la venue de l'Esprit Saint. Et voici ce que nous rapporte Luc dans le dernier verset de son évangile. Ils étaient continuellement dans le temple, louant et adorant Dieu. Ezali bongo na mokanda ya Luc, chapitre 24, verset 53. Ils étaient continuellement dans le temple, louant et adorant Dieu. Luc 24, verset 53. Mes bien-aimés, l'Église primitive passait son temps dans l'action des grâces et louanges. Voilà pourquoi elle a pu se développer rapidement. Ils étaient chaque jour tous ensemble, assidus au temple, louant Dieu et trouvant grâce auprès de tout le peuple. Et le Seigneur ajouta à l'Église ceux qui étaient sauvés. Malobane zali bongo na mokanda ya Actes des Apôtres, chapitre 2, versets 46 à 47. Mais bien aimés, Dieu n'a pas changé. La louange et l'action des grâces étaient une priorité à l'Église. Quand le peuple voyait ces chrétiens si heureux, il devait poser la question, pourquoi louez-vous le Seigneur? Et pas il y a pasteur. Alléluia. Nakopesa te po ezali kokende pa il y a pasteur songolo. Yango wana baction de grâce na biso ezali kosala eloko moko te. Bana na Nzambe, alléluia. Amen. Na esika wana nkolo azali kosunga na biso ete nesika tomona Nzambe oyo biso tozali kopesa action de grâce par rapport na oyo asaleli biso. Remerciement na biso, reconnaissance na biso epa ya Nzambe, topesa action de grâce. Biso to effacer Nzambe na ligne wana. Tozali komona pasteur, po azali mutu songolo, azali na mai na makila. Tobandi kutu koporte ba jugement na biso na nzela ya pasteur wana. Po état humain, biso nyonso toza na ba défaut. Ole to kokisa wa ya biso ndenge Nzambe za kosenga na biso. Biso tozotala pasteur. Parce que tozo mona Nzambe te tokenda kopesa ngo epai ya pasteur oyo azali mokambi. Ye wana nde topesa action de grâce na biso. Nkolo interpeller biso pamba te esika wana tobungaka bandeko. Tozalaka na kobunga. Biso nyonso tozali na engagement liboso ya Tata Nzambe. Tozali bandimi ya moto koma basali na Nzambe. Na kimondimi, na kimosali. Banso engagement tozwa nde epai ya Nzambe. Mutu na mutu aza na compte a korendre epai ya Nzambe. Soki motema na yo etuti. Omoni ete sengeli na yo kopesa action de grâce. Ndeko kotala pasteur te. Kotala diacre te. Kotala évangéliste te. Kotala kutu soki nani te.
te yo kokisa par na yo pesa action de grâce na yo nkolo alobi na biso action de grâce esalaka ete baprière na biso ezala efficace eza complément oyo ezali kokomplete baprière nde na nzela na tokomona makambo na biso efungwami ye paster soki aza na likambo na ye epai na nzambe ezali nzambe moto akosambisa ye biso na kimondimi na biso na kimosali na biso totosakaka na nzela ya botosi wana toza kozela pe malamu oyo nkolo abongisela biso ekokisamela biso esengeli na biso kotalaka te me basobrike bakombo topesaka mpo camoufle kotanga kombo ya paster ya mokambi bayeba te entre biso na biso topesa kombo songolo ata kutu aza nozotanga kombo na ye mo ayeba eza te ya solo tobombani bato kasi nzambe na likolo tobombani ete totalaka mokambi te totala pasteur te totala évangéliste te totala diaconesse te totala diacre te totala homme de foi te kasi totala nzambe yenda senye na biso tokokisa yango na nzela ya kokokisa biso totosi liloba oyo etikali nzambe ye moko akosala yango wana baaction de grâce na biso ezali kosala eloko moko te mpo solo totalaka paster songolo tokomi kopesa basali ya nzambe bakombo ndenge na ndenge bandeko na ngai tika natalisa bino lelo oyo nkolo soki aponi esi aponi soki nanu nkolo alobi liloba ya suka mpona mowumbu na ye te toyeba ete bakombo nyonso tozali kopesa bawumbu na ye ezali na litomba moko te mpo ete ye nkolo alongoli mowumbu na ye bilembo te azali kaka mosali ya nzambe ntango anome apôtre évangéliste pasteur bishop etc biso nyonso toyebi basali ya nzambe bakombo bazalaka na yango nzambe ayebeli ye na titre wana ata tobengi ye na kombo nyonso tolingi échanger volonté ya nzambe te tosala nde keba mpona kochangeaka basali ya nzambe bakombo ekoya kolukela biso mikakatano oyo tokanaki te bana na nzambe alleluya nesika okola atira attention na biso bandeko soki tosalaka yango totika nkolo alobi tokeba mosala nzambe azaka mosala nzambe mabe na ye tika nzambe ajuge ye bandeko eza ndenge wana ndenge tozali awa makambo ya nzambe ezali makambo ya bosolo esengeli komema ngo na ndenge ezaleli mondimi osali likambo nkolo asepeli te toyebi nkolo abetaka pasi eyaka mosali na nzambe mpe bandeko bokosala te osali mpe likambo oyo nkolo asepeli na yo te pasi eyaka bandeko nazotalisa bino nazali moko ya likambo wana na bomoi na ngai ndenge poso eleki tokobenga ngo kutu mbula eleki nkolo ateyaki biso likambo ya kotosa o biso nyonso na bible toyebi patriarche Abraham akataka ndeke talobaki eza moke atikaki ndenge wana pasi ekotaki na libota ya Israel bakendaki bowumbu biso mpe bana na nzambe soki osali likambo ndenge nkolo alingeli te pasi eyaka bani obokanisa te ke biso kaka bandimi tozozwa mikakatano basali na nzambe nkolo azalaka na ye na privilege te epai ya nzambe yo tosa na oka liloba na ye yo nde mwana na ye asepeli na yo otosi te oyo alobi s'il faut betaka bandeko basali kutu ndenge ozotelema liboso ozoteya bandimi elobi ye moko mateya wana ezoteya nanu yo moko ava bandeko bazala na bayoka yango soki obimi libanda ya likambo wana pasi ekomaka bongo na esika na bandeko nafongoli parenthèse wana mpona nini mpo tososola ete ntina tojijaka na biso basala nzambe eza te nzambe azalaka na ye 2.2 mesure te ke ye loko aza mosali na nga na protege malgré mabe na ye nazoprotege te bandeko s'il faut abeta nzambe abetaka likambo wana esunga biso na koyeba ete ntango nkolo asengi tosala likambo songolo natala nanga mama Rachel te
Maman Rachel azosala po ayepa ya Nzambe. Soki asepeli likambo oyo Nzambe asepeli na te etumba kozwa mpona zwa yango bandeko. Soki nkolo ataisi kokisa likambo songolo epai ya Maman Rachel yo toso na liloba Nzambe yaka mama likambo songolo boye ngala kokisi par nanga wana yo za na kiti liboso ya Nzambe. Pasteur oyo zo juger, mokambi oyo zo juger, oyo pesi kombo, osali nyonso yo lingi, nkola lobi na biso tanka longo liebi lembote, ya zo tanga eka kaza musali na ye. Siko yo tangu yo zo juger mabe na ye, ye muninga zo kokisa para kontra na epa ya Nzambe, ndenga benga ya sali na ye. Ozo mwate ke ya zo zala beni, yo siko mtozo porter jugement, ne siko tika Nzamba sala, ndenge moko lobi ya moi la vengeance c'est la rétribution, yo komi kozwa esika ya Nzambe o porter jugement pour mosali asalaki boye azongisaki boye yo noza kozanga mapamboli bandeko. Soki toyebaka te Nzambe na biso azali juste, notre Dieu est juste. Ekokozala mbala mosusu oye na ndako na nga botalanga ozomona nga nazoseka kasi oyebi te nini oyo Nzambe asali na bomoi na nga mpona azanga ebotosi. Kasi lokola na moni yo mupayo ye na ndako nanga eza devoir nanga na yamba yo na lakisa ete tout va bien. Zala na likambo na mutu kasi na Nzambe te bandeko eza pasi. Eza pasi na leka na esika wana yango nazotatola. To sumukaka na biso te. To perdre na biso ba bénédiction na biso pamba te. Pona kotalaka mokambi, pona kotala bishop, pasteur, évangéliste, diacre, diaconesse, interne. Totika bandeko totika komema masumu ya pamba. Totika Nzambe ye moko atambusa misala na ye. Kobanda na basali bandimi banso totambola elongo tokende liboso. Bandeko soki bozotosa makambo ya Nzambe nyonso ekendaka malamu. Nyonso ekendaka malamu bandeko na ngai. Nyonso ekendaka malamu. Soki pasteur otamboli na o malamu te basala Nzambe baza malamu bandeko ata na kati ya kiti tosantaka ngo mona kiti eza kilo bozo ko emerger te na molimo kilo po quelque part eza na moko abimi libanda makambo ya Nzambe. Nzambe atangi ete po aza pasteur atangeli yango lisumu po aza censé kozala modèle exemplaire kasi ntango asali mabe nkolo akoreprimande bandeko lekaka te. Soki totsaka na mitu na biso ke bango lokwa baza basali bango boye likambo ata bango esalami ekoleka nango bandeko nazoloba na bino mponga na leka wana nkolo aza juste azaka na parti prêté. Soki mokambi wana asalaka mabe Nzambe amonaka ye mutatia ye wana tika Nzambe asala mosala na ye kozwa esika ya Nzambe te. Poko zone sika Nzambe ko balolo zongisi baloli boy mutonga zaneka wana zaneka ka mukambi zaneka ka pasteur azana eka wana yokuto mono pemwe na ozongisi malingoma na so eka pasteur wana ngala ko yate ndeko zonga te ba bénédiction mate ya baninga bazozwa yozozwa te mais pasteur azawana ndimi présent azawana na misala na ye nkolo lobita kalongoli ebilembo te aza mosali na ye bana na Nzambe. Alléluia. Amen. Dans l'église primitive, la parole de Dieu nous révèle l'importance de l'action de grâce. Chez le chrétien, dans le Nouveau Testament, nous relevons 71 fois l'expression rendre grâce ou action de grâce. Et pourtant, l'Église a connu des tribulations, des persécutions, mais l'action de grâce remplissait les cœurs. Po ezalaki ya Nzambe, po nabandaki kopesa conseil na ba chrétien, mais abandaki ko insister na point moko particulier, rendez grâce en toutes choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. Amen. Amen. Ceux qui peuvent abandonner, qui se permettre et à insister, ezalaki pona ko attirer Nzambe na importance ya action de grâce.
L'apôtre insiste en toutes choses, même dans nos épreuves, nos attentes, nos échecs, nos souffrances. Il sait que c'est souvent difficile aux enfants de Dieu de rendre grâce. Il sait aussi ce que produit l'action de grâce. Elle branle le pouvoir de l'ennemi. Alléluia. Amen. Action de grâce ébranle le pouvoir de l'ennemi. Bande autant encore la personne maté à bolo. Na ba ke senga na ba na bozindo na côté na Google na ke luka mo ébranler la kisimi. Pouvoir eza ko ébranler eza biso na cadre na biso bana nzambe tozote ya ma par rapport ya moyini diable. Ceux qui te pesi ba action de grâce na nzela ba prière na biso Satan dengaka. Azobanga akoka ko approcher yote. Akokoka te. Apôtre Paul asungi biso. Alobi ezala na temps ya ba épreuve, ya ba attente, ya ba échec, ya ba souffrance. Tout accompagné d'action de grâce na ba prière na biso. Prière wana accompagné de l'action de grâce fait en sorte que le diable soit ébranlé. Pouvoir na ezala na nguya likolo na biso te. Au contraire, prière na biso associé na action de grâce. Ezo bangisa diable bandeko liboso na biso aza na nguya te. Bon nkolo yaki kopesa ndakisa. Alobi ezalaki na mboka mo na pays d'Afrique bandeko botu na ngate mboka nini po ndenge nkolo apeselaki. Na mboka wana ezalaki na ba musulman. Ba musulman na mboka wana vraiment ba wana kolinga religion musulté. Et sengela ikaka ozala musulman pozala bien na mboka na bango. Bongo ezalaki na deux sœurs religieuses bazalaki na mboka wana bafongolaki station na bango. Et bandai na ngope kotambola malamu kasi ba musulman bazalaki na esengo ya présence ya ba sœurs religieuses wana te. Bien que station wana bandai ko aider population kasi étant donné bazalaki religion mon côté et bandai ko sepelisa ba musulman te. Mukolo musu bakotaki réunion babe sengeli bakende kopanza station wana. Basanganaki liboke ya batu na banzete na bango bandinga ya mibali bazoya po bapanza station. Bon ba ma sœur bango mo pe concert na bango yebaki ke bazalaka la bienvenue na mboka wana te. Kasi lokola bazalaki déjà wana esengelaki na bango bazala et puis bazalaki na confiance en Nzambe na bango. Tant ba moni batu bazaya ko se diriger vers bango na banzete ba ma sœur wana ba fongola ki station na bango ba bimaki libanda batiki station polele ba fukamaki bazali ko yemba pesima ya ko yemba babandi ko bondela. Bongo batu ne babandai ko ya le lulu na banzete na bango po ba ya ko panza station. Tant ba pusani pene bangoni ba sœur wana mibale vraiment na kati ya mabondeli bazo yemba bazo bondela bazo rendre action de grâce epa ya Nzambe. Ba o bazalaki liboso batelemi. Ndenge ba o batelemaki liboso esali ke bazo freiner ba o nyonso babandai ko ya na sima. Ba o bazalaki bato asuka tant ba o nyonso ba mo batelemi ba ko kotuna baninga na bango bazali liboso. Mais botelemeli nini passons à l'acte. Ba o ya sima ba bi non. Ce qui bino bomoi boza capable ya koleka to tikela bino nzela boleka boya kopanza to pe bobeta bango ba oya sima babi mais non to yokana ki boete esenge na biso to kende tina objectif na biso et ça l'échange ya langage bato ya liboso na ba oya sima na kati ya incompréhension na bandeko tala bango na bango babandai ko bunda kobunda penzake ya bitumba babundi incompréhension oyo azoyokela muninga azate kaka na kati ya bitumba wana esalaki ke bazonga baseur wana batikalaki bongo ndakisa wana nkola apesaki na suka na alobaki
action de grâce na bango, reconnaissance na bango epai ya Nzambe, babangaki bato ya mokili te, babangaki nombre ya ba musulman te, bien que bazalaki mibale, bazalaki na confiance ya Nzambe, bayebaki ete mabondeli na biso ntango eza sincère epai ya Nzambe, Nzambe ako exauce yango mpe eloko moko ekokomela biso ezali te, oyo esalamaki wana bandeko eza miracle, basi mibale na fula bato nyonso wana, pouvoir nini ekoki kota incompréhension na fula wana, bato babunda mpe bazonga batika bango, ezali libondeli na bango Nzambe exaucaki yango, nde nkolo asalaki ete désordre ekota epai ya bamusulman na ndenge babundaki bazongaki bana na Nzambe. Alléluia. Amen. Mais bien aimé, l'action de grâce ébranle nos ennemis. Osons faire ce que dit la parole de Dieu. Rendons grâce à toutes choses et l'ennemi sera ébranlé et il nous laissera tranquilles. Notre travail pour Dieu doit être accompagné d'actions de grâce. Paul nous exhorte, les enfants de Dieu, à l'amour, la sainteté et la vie spirituelle. Et pour conclure, toutes nos œuvres, nos témoignages, nos prières doivent être accompagnées d'actions de grâce. C'est un honneur de travailler pour notre Père, le Dieu de l'univers, le Tout-Puissant. Dans toutes circonstances, même dans nos détresses, apprenons à faire monter à Dieu des actions de grâce et nous verrons Dieu manifester sa gloire dans nos vies. L'ingratitude provoque la tristesse et la colère de Dieu. Ne donnons pas la prise au malin qui nous fait oublier les bienfaits de Dieu. Bonne année na biso nyonso. Pona kosukisa tokotonda mateya. Santu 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 nkolo totondi tokumiso opoza libolingo. Papa solo moyele biso nisika oyo yebaki yango. Tango ozali kopesa biso mateya nkolo po solo lingi biso lingi totambola ndenge yo nkolo ozali kolinga. Na peso merci pour la mateya bimoko na lelo Nzambe. Sunga biso bana otosalela yango. Nesika tozanga ki boyebi nkolo to banaye kokokisa ndenge lingi yo te limbisa biso. Wana lelo yo kote ya biso olinge te tosalela yango. Maloba oyeleka pamba te kasi vanda kat na mitema na biso pe tosalela yango. Bongo tango nyonso tokosalelaka yango kololongisaka biso, kokisaka biso, pe moyinya zala mosika na biso ndenge yo mokotalisi biso na mateya. O tosengi na otozali kosenga. Nzambe molimo mosanto bondeli okokisa ya malamu mpo longola ya mabe, tobondeli mpe tosengi bongo na kombo ya tata Nzambe ya nkolo Yesu Masiya mpe ya molimo mosanto. Amen. Amen.